mingi na tata mokeli balongo bakoko baindo banso o balandaka sango lobiko ya baindo wezali bandeko na bino bakoko na bino ne palata lukumbi elongo na koko masamba kaka nini tulobaka ndele lo tuyekutalisa munene ya kubandi misala ya fumu kimbangu le 6 avril pamba te pona kutalisa deja bilenye ete lokola fumu kimbangu alobaki bobandi misala ya fumu kimbangu biso bilenye tomibongisami ndenge nini po na kukoba musala oyo fumu kimbangu akomi na tan akoya kosala na bilenye bilenye fo bazala prepare ndenge nini lolenge nini ezosenga elenge ya mwana ya Kongo to ya kinwa amibongama na bilaka ya fumu kimbangu pamba te mokonzi ya mboka si atombola le 6 avril bobandi misala ya fumu kimbangu nde yango biso toye kaka kolamusa lisusu makanisi ya bilenge pamba te tozokoba kaka etumba ya lobiko ya baindo mpona kokonscientize lisusu jeunesse congolaise na koprograme histoire na biso touti wapi tokomi wapi mpe tozokende wapi mpona nini tata mokeli aponelaki biso fumu kimbangu po akoka kozala mobikisi ya baindo mpona nini tata mokeli atindaka mpe maome epai ya barap po azala mobikisi na bango mpona nini mpe kuna mpe tokomona buda na ngambu ya zi tokomona mpe indu pa baindien donc batu na batu baza na oyo bango mobikisi oyo tata mokeli aponaka mpona koya kokangola batu mabele bilenge mboka mpe bongo na bongo nde ya biso fumu kimbangu polosisa bandombi oyo tata mokeli amonaki ete biso tosilaki kobunga nde akanisaki na kotindela biso fumu kimbangu po azongisa biso na nzela mpe mibeko bya bikela mpona kopesa biso bososole nde na ntina ena biso bilenge na bilaka ya fumu kimbangu ete ne leko ya mine biso fumu kimbangu tokoya katikati na bilenge pamba te ne keke ya mine ena bokomona bamakambo eza makambo fumu kimbangu atikaki po ayebaki ete akozonga lisusu katikati na makanisi ya bilenge mpona kotombola mboka na bango mpona kotombola bamabele na bango biso koko palata komona biso koya kotombola lisusu 6 avril oyo elobaki mokonzi ya mboka ezali pamba te ezali ntina po histoire ya fumu kimbangu esengaki ebetama na lolenge oyo fumu kimbangu babundaki mbula 13 na boloko mpona kokonscientize conscience ya peuple congolais mpe africain mais lelo totala message ya fumu kimbangu eza lolenge nini na mboka mpe pasi emati ndenge nini mpe jeunesse est ce aza prepare deja ndenge mokonzi ya mboka atombolaki le 6 avril nde esengaki biso nyonso bacongolais mpe baafricain mpe banoir tobanda deja kotombola fumu kimbangu oyo ya biso pamba te message ayaki nango ezalaki message ya bolingo ya kimia ya kozongisa moindo na ebonga na ye ya bokonzi oyo azalaka wuta yambo nde ya biso fumu kimbangu kaka ndenge balobaka kiakukiakukiangani ya biso fumu kimbangu nde mokonzi ya mboka atombolaki le 6 avril ete bobandi misala ya fumu kimbangu bobandi misala nini fumu kimbangu akoya katikati na bilenge mpona komonisa nini mpona komonisa mpole oyo bakoko batekamaki na bawenze bakatamaki maboko bakatamaki makolo nde mokolo mwalelo mwamisatu mwalelo ezali mokolo munene po totikali kaka na mikolo misatu lisusu po tokoma le 6 avril bandeko boza na libanda ya mboka oyo bolandaka koko palata lelo toza elongo na koko masamba pamba te tokokabola kaka makanisi mpona kolamusa baimboka to babilenge mileko oyo nini oyo biso tozobanza le 6 avril manaka nini oyo ezali nde tokotika malobi epai ya koko masamba pamba te tokoka kokabola mwa lolenge malembe malembe nini oyo ezobongama mpona 6 avril bacarnaval ekosalama ndenge nini monde entier pamba te ezali feti ya monde oyo ya banoir mpona banoir ete bobandi misala ya fumu kimbangu mpona bilenge nini oyo biso tozobongisa makanisi nini oyo toza nango mpona kotombola ya biso fumu kimbangu nde ya mwa moketo ya mwa miki ya mwa monene oyo tozalaki nango nanu tokotika malobi epai ya koko masamba mpo tokoka kokoba lisusu kaka makanisi ya malamu mpona mboka mpona baimboka mpona bilenge nini oyo biso
tozo bongisa biso bilenge pona kola musali soso makanisi ya bande kona biso baza ya kolala pota kusi ekoki matondo mingi ngeta matondo mingi na kopesa biso maloba kaka lolenge le 6 avril mobandi misala fumuki mbangu nde sengi ke biso bilenge jeunesse toyeba nini oyo fumuki mbangu ayaki nango kati na mabele na biso pe Afrika mobimba fumuki mbangu azali mosipoli ya mayi mabombama fumuki mbangu ayaki mpona biso peuple africain pe peuple congolais pe ba noir nyonso ya mokili pona nini fumuki mbangu ayaki po ai alakisa biso ke tosilaki kobunga nzela nde yango monike yaye kozongisa biso na niongo oyoyo biso tokangaka bamindele banda 430 ans nde yango monike fumuki mbangu azali mosukisi niongo ya biso na bamindele kobanda fumuki mbangu ti lelo eza prolongation inutile pamba te ti lelo tozonage kaka na kozanga koyeba histoire na biso na kozanga koboya ntina na biso moko na kozanga koboya histoire ya fumuki mbangu mpe ya balongo bakoko ebetama nde yango moni mpasi oyo biso bakongolais mpe baafricain toza kovivre na lolenge fumuki mbangu bayelaki le 6 avril yango omonike biso bilenge toye deja kobeta sete mpo le 6 avril oyo ezali mpena donc carnaval ya monene mpona biso banoir nyonso tutotelema makasi tolobelela tobundelela mpo oya biso mobikisi oya biso fumuki mbangu mbula 30 na boloko mpona lobiko ya bayindo ayibaki eloko ya motu te azwaki mwasi ya motu te me mpo alukaki bosomi ya mabele ya congo mpe afrika fo misala na ye emonana na place fo azala na bamonima fo bana bayeba ntina na ye lisolo na ye ebetama na bekole na beglize pe bongo na bongo pe ba histoire congolais ba histoire na biso eza ba histoire ya kobomba te fo totya histoire na place pamba te bana nyonso ya mboka bayeba ntina histoire touti wapi tokomi wapi pe tozokende wapi kopamba te moyindo abungisa makambo na ye uta kala makambo ya moyindo oyo abungisa eza makambo minene makasi donc ti tobungisa sango oyo ya fumuki mbangu sango oyo ya balongo bakoko nde yango monike mabele na biso toujours tozozonga nsima take biso tokorekonnaitre fumuki mbangu te maye oyo ayaki nango kati na mabele ya congo mpe afrika afrika ekobonga te mpe bayindo bakokendaka toujours liboso te bakozongaka kaka toujours na nsima pamba te tonéglige bokoko na biso tonéglige histoire oyo ya biso tonéglige makambo na biso oyo biso tokoki konéglige yango te fo totelema makasi biso jeunesse congolais oyo fumuki mbangu alakaki akoya katikati na bilenge akoya mpona nini mpo atalisa biso mpo batalisa biso monene ya fumuki mbangu kati na mabele ya congo mpe afrika azali mobikisi ya bayindo biso bakongolais fo tosepela toyamba mobikisi oyo abiso fumuki mbangu 30 ans na boloko abotama awa na congo aza congolais donc fo tosepela nyonso ya bapaya libanda fumuki mbangu mobikisi ya bayindo mpe mabele ya congo afrika mobimba esengi biso nyonso tozala na esengo makasi mokolo wana ezala mokolo ya esengo ezala mokolo moko boye bato babeta histoire elekana na bamedia nyonso tu pamba te batalisa bato monene ya fumuki mbangu batuna bato fumuki mbangu ayelaki nini fumuki mbangu ntina na ezalaki nini soki fumuki mbangu ayelaki bana na ye bie mpona bandeko na ye nde sango oyo elingaki ebetama te me fumuki mbangu 30 ans na boloko ayelaki mpona biso nyonso bayindo nyonso ya mokili mpe congo afrika mobimba esengo mingi nakozongisa kaka matondo na lolenge tozonage na le 6 avril bobandi misala ya fumuki mbangu biso deja donc tobanda deja misala koteya bayindo bisika na bisika toteyaka
ezaka kapona kolamusa makanisi ya baindo pe bakonzi ya mboka baye batina ya fumukimbangu touti wapi tokomi wapi tozokende wapi pamba te fumukimbangu azali liberateur ya baindo nyonso tu ya mokili ya Congo pe Afrika mobimba senge foto kumisa ye jour wane zala jour jour moro ya esengo poto kotambola tokokende bisika na bisika tokoteya pe mukolango pona kotalisa baindo kaka ke journée oyo ya les six c'est la journée ya fumukimbangu eza ya solo poso ki fumukimbangu ayelaki lobiko ya baindo te sango na ye jamais lingaki ozala banda ya telemaki na 1921 ti lelo sango wana ebeta makakaka ti lelo epai ya jeunesse congolais po fumukimbangu alakaka biso bilenge tokoya ye moko akozala katikati na biso yango moni biso toye deja kobeta sete mpona le 6 avril ezala journée moko boye batalisa bato ntina ya fumukimbangu mpe ntina ya babundi banso to babundelaki mabele na biso ya Congo mpe Afrika nde yango moni bosomi ekoya soki balakisi biso lolenge mabele na biso ya Congo mpe Afrika lolenge tobebisaki te lolenge bato babundaki te do balongi ya bitumba ya mabele ya Congo mpe Afrika soki basipuke biso yango te tokokendaka liboso te sanki toyeba makambo ya bokoko na biso donc bokoko eza kibonzambe eza nyonso na kati mpona kotalisa baindo ke tobungisaki oya biso sikoyo ngonge koki esenge fo tozongela makambo ya biso po soki tozongi nde na nzela ya fumukimbangu mobikisi ya biso baindo le 6 avril totomboli yango kaka lokumu kaka na fumukimbangu bilake polaka te elonga se na elonga na ngoya ya fumukimbangu tozongisi matondo pa ya koko palata oyeba yango matondo mingi koko masamba makasi babieka pamba te mwana oyo atunaka liaka na mikila te bango moko na lopoto balobaki nil ne peut effacer une seule page de l'histoire d'un homme d'un peuple ou d'un continent car la définition de l'histoire est une science qui étudie les événements du passé de l'homme depuis son apparition sur la terre jusqu'à nos jours. Mais où sont nos histoires? Les lotos aboué fumukimbangu bango ba négligeaka 30 ans et le biko komasamba mbula tukumisa tuna boloko fimbu tongo savin foué midi savin foué tiako kene kolala ba savin foué fimbu wana fumukimbangu azwaki ezalaki pola nini pasi wana fumukimbangu amonaki ezalaki pona nini pe pona banani mboka oyo ezangi reconnaissance na koyeba ba valeur ya bato considération eloko ezozanga mboka manque ya considération Congo ye moko azosenga te asadere na ba programme oyo bozotambusela Congo Congo ezotambola na programme spirituel étrangère fait colonial ezotambola na politique étrangère fait colonial ezotambola na science étrangère pe coloniale jeunesse a redévelopper de l'autre côté pour droit na biso ezate jeunesse congolaise ofumukimbangu alobaki akoya kosala katikati na bango fo azala préparer ayeba histoire na ye awuti wapi akomi wapi azokende wapi nini oyo biso jeunesse tozobongisa pamba te eza na kondo tabule ayembaka eloko moko mikolo tosengelaki na mosolo ya mboka Congo ekoki tofungwami miso lelo tomoni bozoba nyonso tosali oya kobongisa Congo avenir ebongi tosala ebongi tosala moto nyonso ata mwana Congo ya mosolo pembe ya nzoku Congo ya bwanya kasa ya mbila Congo ya makasi moto ya nkoi tala bilembo bateli nkoi balobi mutu nyonso ata mwana fo tosala eske biso jeunesse toza na musala donc la jeunesse faut la préparer administration est à la fois jeunesse congolaise aye ba droit na yepe par na ye uta to botama mabele na biso mboka na biso bomengo na biso mais batangisa biso ngo na papier coltan na papier manganèse na papier uranium na papier cobalt na papier mais na misu to mona yango te mais yango za ba matière précieuse oyo peuple congolais okufa nango chaque jour na est a complicité na bandeko na biso ya Rwanda bandeko na biso Kagame po za africain soki ya yeba kiti na ba africain
a quoi contribuer te na passe to makila ya ba congolais tant qu'il y a zo sala ma c'est qui fomukimango la ka ki moka nyoso tu e ko saka na Congo na ta oyo ba komona bilenge ba telemi ko dina na mai wande ko betama na ba maladi na zela na munele to to sa charger na munele pa munele ko betama ba la kaka l'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir ça ya peuple congolais za mai te bango ba tokaka ba melaka à complicité na ba américain na ba occident na ba européen ba bongama tout ça na réchauffement climatique bango ba ko betama na ba signe du temps bango ba ko betama na nature na mai moto mo pepe ba o bozo mo na kuna ba ndeko boza kuna libanda boye ba yango mpepe zo ya mundela ko bunda 3e guerre mondiale wane za bilaka deja na laka ba donc wana kute kuna ba ki mundele ato bokani maboko boboyi ko bunda boye ba yango to kutinde la bino mpepe boko bunda pambate depuis deuxième guerre mondiale bino bozwa ba bombe wana botaka ba glace siko lelo tozana réchauffement climatique glace ba niko se dissoudre so ba bombe wana linga rayon moite ekobeta ka pa na bino pambate makila ba poko na biso ba santu o batine ki ba bunde la biso na passion tozana ngoti lelo bino boboma bango butumba ki pamvita na mona na mukongo bukanga fu mukimbangu mbula tuko misatu na boloko bukata vita nkanga mutu boboma mbuta machua bobomisa mbuta lumumba muzeta balongo na biso nyonso tuto zo senga minimo na bango esike zali etelema etelema bango na molimo biso na musuni Rwanda bongama tobeta nanu mundele ebongo tokoyela yo pamba teto ebisa ki yo zela yi kagame obosani ke ba africain mutakabola biso mundele na conférence de Berlin. Papa Mobutu asalaka discours moko. A ebisa ba portugais. Alobi entre amis et frères, le choix est clair. Yo lokolo za na ngambu ya banguno bazoboma peuple congolais. Moza complicité na bango na lobi bien. Na ba congolais obino bokota makambo. Boye ba yango, ma famille na bino kozala malere lobi. Baboti na bino, bandeko na bino obino bokotika. Pamba te bokozonga mukila molimo. Fumukivanga lobaki, pourquoi tu es ton prochain? Et espérer de rester en vie pendant combien de temps? Dieu n'est pas le temps ni les limites. Il est tout dans les tout. Où est la wakalunga? Le kolabino, bozokoba, na boksidanto, pour nakotangi samakila peuple congolais, pour nakozwa matière, bosa la ba téléphone, bino moko ma grande puissance, biso tonyo kwa maka. Koko se zate. Le bas ke biso toza ben insecte, bou en insecticide, bo pompe biso, to koufi, bo kombi biso to bimi Congo pe Afrique mais soke za mabele ba koko batike la kibiso bilongi to za nango ya bango etambole li ya bango ezale li ya bango bokoza na kimia te lokola bino boluka ki bitumbe pa ina biso vita ya bodia ka kumputu ke la guerre éclate en Europe et en Amérique boko beta maboko bunda bino na bino lokola bino boluka po botangisa ki biso le flèche d'aller t'accompagner au flèche de retour lokola bino boluka ki nzale ko tapa na biso pa na bino pe ko sani ikokota lokola bino bolukaka kokabwane pa na biso pa na bino pe ko sala ni ikokota lokola bolukaka nyoso bino bolukaka ba maladi e pa na biso boye bake bokozala na kimia te na kombo ya makila ba santo bobomaki na Congo na Afrika na Asia na Europa na Oceania tope na Amerika jeunesse congolaise za mungu ya mutu te partout ozo kende to na valeur te pa mate boyini sa biso bokoko na biso totombola yango te mais bobo sana ki ke fumugimanga lobaki ele kwa mine bongele meso mwene fumugimanga katikati na bilengi nde biso abino koko palata ilongona koko masamba tutomboli ya biso le 6 avril esika nyonso bozali baindo banso bendele fumukimbangu le 6 avril bobandi misala ya fumukimbangu aya kubanda katikati na bilenge pamba te tokabola ba branche mboka oyo ezosenga te tozala nango ba misusu bazana ngambo opposition ngambo majorité ngambo yo société civile na petit peuple te ezo senga to vanda sirine même table et sika moko to vanda to solo la po monguna kongola zo ebana te eza congolais eza non to zo lokwa to zo tatoni l'audio to zo ya lokola fumugimanga la kaki ete mokonza mboka préparer bilenge po mokonzi moko koya roi divin. Est-ce que bino bo éviter na professeur fumugimbangu atinda alo bakake kwa tulenda koya est kwa tulenda deja e balobaki kwa tulenda kotanga akotina motangisi mais bon revoir mokonda mboka e sengi ba expliquer mokonda mboka le 6 avril les alaki nini bobani misala yango ya ndenge nini zoka fumukimanga koya kokabola ni ba branche
batuna batu bako songa na programme na na bango biso bilenge to kosangana ah banani bako simba ngambu ya pêche to kolia mbisi lisusu ya libana ya mboka te to kolia mbisi na biso mboko banani bako sala banzela to kokabona mboka na kimya pamba te to kotonga mboka kitoko kolika na kimya waneza im national na koimba yango na Lingala na suka pamba te boko kakoyeba tina ya nzembo ya lokumu tangu tozoloba nous peuplerons ton sol et nous assirerons ta grandeur. Tokoton dit ça yango pe tokubate la monene nango. Izo senga biso jeunesse congolaise, pe jeunesse africaine. Ne tokotombo la mboka na biso ba mabele na biso minoko na biso ba nkota na biso nyoso ya biso ne tokotombo lango et matalikolo pamba te bango mo batangisi biso balobi la charité bien ordonnée commence par qui? Par soi-même. Ne nazo avertir bino ba américain. Bino ba européen. Pourquoi la bino? Bozana ba clique moko bo bosala. Botala aka Congo. Donc bino bo fina biso. Mambate, kaka ne le kombutachi lombo, Amérique yo te ko dénoncer au longo biso embargo. Ce que tu soaka to yibaka bino nini. Donc bino bozaki na posa te to sombata gilet ta pamba to défendre na mboka na biso. Bolinga kité, bino ba européen, Belgique. Au kota na Congo 80 so 4 fois. Mais tala Belgique makamu yo sala mboka na biso. Tala makamu yo sala biso. Talati le lobby so to sonyo kwa mami. Bino bolobi boza ba noko na biso mena mama nini. So ki tozaki noko moko. Koma Léon Paul II, mwana na bino, aboma biso 10 millions de Congolais. Le loto lobi nanche de yana 13 millions déjà pour de 14 millions a complicité na Rwanda bino bozo tina. Boko yoka na mawa. Nanu bino bo monite. Biso to ba, bisa le lote. Léon Paul II aboma 10 millions de Congolais. Belgique yo yebi makamwana te na 1908 tango balobaki Léon Paul II céda son Congo à la Belgique. So hein? Pas traduisez le biso nan Léon Paul II céda son Congo à la Belgique na Lingala la Kisini. Pobombe o ex Kalina 15h30 biso to binyango le lot tozo tambola na Gombe ba nani babunela ki biso po biso le loti ero to kota ka Gombe pweza la kati. Bazo kata biso mabuku bazo jembika 15 personnes chaque jour na kata Gombe. Ex Kalina. Wapi para jeunesse. Esengi mokonza mboka. Asolo la na jeunesse. Na lobaka yango mokonza mboka kokai kokanga concertation te. Esengi la kati ka porte ya kofongwama. Po mutu na mutu ya kotia makanisi na mboka. Ndeko senga biso nini. Mbondo zoya. Foto tia mbondo na ekila. Po lokola ba magistrat bazana ba avokata mutu wa hibi na ye. Ba okote na ye. Ko lobi mbonde ko ya. Biso nyonso tuto soko la maboko to mela mbonde si kamoko. Ko yo sala trahison na Congo. Bon, même Mzee Kabila a betaka eloko moko na discours na ye. Alobi, te uti ko zwa pouvoir to ye papa Mobutu akeyi. Na bengi si bande ko nyonso to vande si kamoko bon, to vande si kamoko to luka solution ya mboka. Odi réponse ma pesa ka Mzee Kabila. Abi watu msu balobi to kozala l'insécurité. Oh, mais comment bino bobi bo ba congolais vous avez une insécurité ndenge ni? Lobi nango ba misusu ba gené ko se retrouver na Rwanda, ba zuba poste, ya ko le loto zo mona. Rien n'a changé. Ndenge pe muta mo ndenge ba ngomo mindele ba bisaka muta lumu make. Après l'indépendance c'est égal avant l'indépendance. Donc rien n'a changé. Donc peuple congolais au Sibir na politique ya ba kolon o ba salaka ya ko ba tikela ba ndeko na biso. Congolais connu comme ça. Il nous faut expliquer à nous. Biso to connu comme ça pour nanin. Peuple congolais. Peuple eux, azana li dessu. Soka boa ki boi in semen. Mou le beti e boti. Soka zo sou. To sou fwe nan nanin. Maton no mingi to zo koba malembe malembe. To tiki. Tang pe mouke. Koko masamba. Akoba makanisi. Ya le 6 avril. Nenge to tomboli ya biso mobikisi. Nenge to sa to sali lo lendo na waya biso mobikisi po na nini te Europe Italie catholique bola ki sa peuple congolais vrai lo ya Yesu po o bino boyela e wana bino moko boyeba Robert Power a tourna na ba film kuna bino moko boyebi mutu boyela ka peuple congolais est-ce que ya solo o bino bo memela biso Yesu mais ya biso mobikisi fumu kimbangu bongele meso mwana matuna alobi umboka aboni na lokumu solo fumu kimbangu le lenge balaka gibino ke to cha tembete bana ya Congo pe Afrika to cha tembete na bilaka fumukimbangu weza solo batu na batu bazala mobiki sina bango soki biso to zomona buda zana o abango maome kuna zali to moni Yesu pe kuna zali
bonenge nini biso to kokendeka to landa baninga te soki to landa ki bango za ki pona nyongo mais nyongo esilaka deja to futa nyongo o ya biso na bango biso to ko landa su ba mindele te biso to ko landa su su ba dos ba asiatique te biso to ko landa ba mahomete biso foto landa nzela ya fumuki mbangu o ayaki nango kati na mabele na biso ya Congo pe Afrika fumuki mbangu azali ya solo mobikisi ya baindo na bisika nyoso tu baindo bazali tomeka mpemwa kobalola makanisi na biso foto balola makanisi na biso toyeba ntina na biso foto za bato mboka madepui tobanda mboka oyo biso tobotami tokuti makambo tokuti pasi na mboka tokuti Yesu na mboka tokuti Mahomet na mboka tokuti Buddha na mboka tokuti bango nyonso na mboka tolie banzoto ya Yesu tomeli bakominyo me ate loko moko ezokende liboso te nakotala nakotala nde toye komonaki te mwinda babombaka na sambetu te yaki pavita de ayebisaki bango bosolo ekotikala bosolo bosembo mpe ekotikala bosembo il faut toloba bosolo ya mabele ya Congo na biso mpe Afrika mpo babombeli biso histoire lokola histoire ya mabele ya Congo mpe Afrika eza confine esengi efo toluka toyeba vrai propre histoire ya biso banoir baafricain mpe biso bacongolais mpo toyebi babungisa biso histoire na biso eza na bandeko mosusu bayebi ke totika makambo na biso tolanda ya mindele siko nini oyo biso totikaki nini oyo biso tolandaki yango nde lelo ememi mboka na mbai mbai soki biso tolandaki tozongelaki makambo na biso meme muta mobutu ntango ayaki na retour à l'authenticité soki bandeko basungaka ye ke mutu nyonso tozonga na barealité na biso na point de repère nde mboka na biso elingi ezala lolenge mosusu pamba te mobutu tozalaki naye awa mokonzi na biso me abimi libanda bake koyebisi na libanda ke mindele bazokosa o mutu na mutu efo abelela nzamba bakoko na bango mutu na mutu efo atala mboka na bango na bakoko na bango bakoko na ye bato bakopesa ye bwania mpona kobatela mboka mpe kotambwisa mboka nde yango monimbuta mobutu ayaki na retour à l'authenticité kati na mboka na biso donc eza bosolo ye moko mpe na badiscour nasalaki mpona fumuki mbangu abi tata ya boye ayibi eloko ya mutu te azwi mwasi ya mutu te me bakangi ye 30 ans na boloko nde lelo omonike biso na mboka na biso ya mabele ya Congo mpe Afrika bazangi bamonument sikoyo bana bakoyeba histoire ndenge nini pamba te fumuki mbangu aza na monument te soki bato bamoni ye bazomona kaka ah tata moko boye alati liputa telema ok foto yeba ntina ya histoire na ye mpo mabele ya Congo mpe Afrika efungwama mpo sa fumuki mbangu mabele ya Congo mpe Afrika ekofungwama te mundele mpe ayeba yango ke take ye abombela biso verite ya makambo ya mabele na biso ya Congo mpe Afrika abongama pamba te balakaka ye à part troisième guerre mondiale ba maladi ekosila ye te akonyokwama akonyokwama kosufrira kopakola makala ni longi akoya na kisasa akokoma mobola lolenge azalaki kala mpo baalaki na bango babola uta bakoko na bango bazalaka toujours babola babola biso bato tobomba bango na afrike lokola ezalaki niongo oyo ya bango esengaki ke tofuta tofuti bobandi misala ya fumuki mbangu eza nde mpona tombwama ya mabele ya Congo mpe Afrika baindo nyonso ya mokili mpo toyeba ntina na ntina ntina ya fumuki mbangu mpe ntina ya kipavita ntina ya vitakanga ntina ya balongo na biso babundelaki mabele ya Congo mpe Afrika mpe ti lelo ntina ya babundi baso bangunza banganga ngunza bazotelema mpona kobundela kaka bosomi oyo elongo nani esongi ya nzila mokobi mosala ya fumuki mbangu ya 1921 bobongi na lokumu solo pamba te mai oyo bino boyaki nango mpona kotalisa baindo na bilaka yango ekokisami nguya na bino fumuki mbangu ezinga baindo baso ya mokili mupepe na bino ya fumuki mbangu fula mwana tika ete ezala mpona baindo nyonso bana ya Congo mpe Afrika
mon pépé ané là tabango mon tonyo ça y bâti na fumukimba mon kati na mabile na ya Congo pe Afrika abongi na lokumu solo abongi na lokumu fumukimba mon libérateur de la race noire mobiki si abiso baindo ya solo lelo to ya kikara pona kolobile la tina ya fumukimba mon petit na abiso jeunesse bilenge to sangana to zala bomoko po tobundisa sango oyo totombola sango oyo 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 ya fumukimbangu po banani ba kotombola fumukimbangu eza biso ba africain eza biso ba noir biso ba congolais ba indo pamba te fumukimbangu ayaki nde pona mabele ya Congo pe Afrika ba indo nyonso ya mokili musala ya fumukimbangu eyaki pona biso ba congolais pe ba africain esengi bakonzi ya mboka tozwa makambo oyo na bosembo nyonso tu mpona kokotisa makambo ya fumukimbangu na bisika na bisika na bisika na bisika fo bayeba tina makambo ya fumukimbangu soki toyebi tina makambo ya fumukimbangu te mboka na biso ekokende liboso te toujours tobandaka kaka kozonga nsima pamba te fumukimbangu azali mobikisi ya biso baindo yango moni totelema makasi tobundela mabele na biso ya Congo pe Afrika elongo na fumukimbangu elongo na babundi banso oyo bazotelema mpona kobundela sango kaka ya lobiko ya fumukimbangu ya lobiko ya bakoko ya lobiko na biso oyo biso tobungisa peuple moko te akoki kozanga histoire ndenge biso tozanga histoire bazwa histoire na biso babombela biso yango histoire oyo ebomisa bato etangisa makila ya bato bazwa makila wana bavandela yango baboyi peuple congolais ayeba tina ya histoire na ye nde yango monike toza peuple sans histoire mpo soki tozalaki peuple sans histoire te nde histoire na biso efale betama na baklasse fale betama na beglise fue betama na bisika na bisika batalisa biso touti wapi tokomi wapi pe tozokende wapi fumukimbangu mpona biso azali nani biso toza na esengo makasi pamba te toyeba ntina ya fumukimbangu lolenga bundeli biso mbula 13 na boloko oyo mundele alembani koboma ye pe apesi mundele na jour na ya kokufa esalama te makambo ya fumukimbangu eleka awa na mabele ya Congo pe Afrika ya bato mosusu eleka nawa te awa ezali mabele ya fumukimbangu nde yango monike toye kolobelela tina ya fumukimbangu biso nyonso toyeba tina ya fumukimbangu kiazali mobikisi ya biso baindo ya solo abongi na lokumu totombola ye le 6 avril totambola totambola ezala esengo na biso pamba te sans fumukimbangu afrika ekobonga te pe moto akokende liboso aza te fo biso nyonso toyeba tina na ye tokotambola mondi mobimba na nguya ya fumukimbangu nde mundele akosibir bakonsekuense ya makambo nyonso oyo asala bapeuple congolais pe peuple africain benoit 16 ntango azodémissionne ayebisaki bango balibere afrika estce baafrika batunaki bango teke toza na bowumbu ya bino to toza na bowumbu te oke eza ya solo ke toza na bowumbu ya bamindele yango monike benoit 16 asukolaka maboko bien avant mpe ayebisi bango bati kobalisa basi na basi mibali na mibali na sodome egomor tomonaki tata mokili atumbi mokili kasi mpona kipede kilesibienne kimoyibi makambo nyonso esalamaka wana estce ezalaki mboka nini ezalaki mboka na biso to ezalaki mboka na bango mpo biso tata tikala koboma biso na mokili te ezalaki bilaka oyo esengaki ke biso mpe tokangaki bana bato banda 430 asengaki mpe biso tofuta nde yango moni tofutaki na mosukisi nyongo nde fumukimbangu aki kotelema na 1921 mpona koyebisaki baindo nyongo biso tokangaki bana israel banda 430 nyongo esili donc tozongela makambo na biso kobanda fumukimbangu ti lelo polongaso eza inutile tozofandela kaka nkombo ya fumukimbangu tolingi te jeunesse congolais yeba tina ya fumukimbangu tolingi te peuple africain yeba tina ya fumukimbangu
ezali mabe foto tombola bakoko na biso o babundelaki biso na bosomi ya mabele na biso ya Congo pe Afrika babongi na lokumu babongi na lokumu foto e batina na bango babenga mi bandokite babenga mabandokite babenga mabandokite babongi na lokumu solo babundelaki mabele ya Congo pe Afrika likambo na bango ezali kambo mabele tanke biso to yebali kambo mabele te tokende liboso te foto ndima fumukimbangu ya solo mobiki sina biso tondimi eza ya solo 30 ans na boloko 30 ans na boloko ezaki pona batu mususu ta ezaki pona biso ba noir pasi oyo ayokaki na bilaka tata mokeli oyo apesaki ye ndesengaki asalela 30 ans na boloko po afuta niongo na biso contre bamindele nde niongo esilaki me pona nini tozozongisaka kafumuki mbangu na nsima mokonzi ya mboka atombolele 6 avril yango wana fo tozwa makambo na ye totyango na place bokotisa makambo ya bokoko na misala jeunesse fozwa mosala biso bilenge tosalaka te ti lelo mboka ezodevelope te pamba te tozaka na bapolitike ya divise première ene bango bazwa bamisusu basala boye bamisusu bazongisa boye te fo tozonga na politiki ya dialongila biso nyonso tolia tomikokela ata ya moke wana peuple congolais aza na mposa nango pamba te peuple congolais aza souffrant tozokemba me malembe malembe bakonzi ya mboka bobakisa makanisi bosunga mboka tosunga afrique tosunga Congo pamba te bilaka ya fumuki mbangu se komi pembeni na nguya basali na ye nyonso oyo ye atelemisaki mpona kobundela bosomi na biso mabele ya Congo pe Afrika elonga na biso ezali kaka po fumuki mbangu oyo bazomona ye boye tokende boye tosongisa boye ye nde mokolo makambo ye nde mokolo makambo tokita tomata tokozonga kaka na nzela obe moko ya fumuki mbangu oyo tokotombola Congo Congo etomboli Afrika mobimba yango moni sango oyo ya fumuki mbangu babundisaka yango bisika na bisika batu na batu mboka na mboka bazolinga batelemela sango oyo ya fumuki mbangu misusu oyo fumuki mbangu aza nani te fumuki mbangu aza congolais mobikisi ya biso baindo nyonso ya mokili partout bisika bozali boyebaki fumuki mbangu nde mobikisi na biso totyatende te eza ya solo soki bondimelaki yesu ezalaki na bowumu soki tondimelaki mahome ezalaki na bowumu soki tondimelaki buda ezalaki na bowumu sikoyo tozonga na réalité na point de repère na esika oyo fumuki mbangu atelemaki nde biso mpe bilenge ya fumuki mbangu toza kaka na esika wana tokoba mosala elongo na fumuki mbangu elongo na bana ya Congo mpe Afrika mobimba baindo nyonso ya mokili ekozala esengo mingi totomboli mokolo ya 6 avril ya biso fumuki mbangu bongi na lokumu matendo mingi koko masamba nakosonia tina makanisi oyo ebimi ya biso bilenge yango nde bilenge tolingi na mboka ya koya kopesa makanisi ya malamu mpona mboka ya koya kobeta histoire pamba te lelo jeunesse kinoise surtout jeunesse kinoise aza distrait na bralima na ambiance mais aza souffrant bango moko na français balobi on ne fait pas la fête lorsque ça brille chez les voisins mais total la ville de Kinshasa ndenge na chaque commune ezotonda na ambiance bralima bongama lelo biso mpe tozobongisa bagénie oyo bakoya kosala ba 20 naturel tokotuna yo bandomelisa biso fantan banda toka bana mike lakisa biso commune nini olonaka malala province nini oyo olonaka malala lelo tala malade ya sikre ndenge etoni mboka malade ya paralysi tozolia mabe tozomela mabe lelo to ya liwa totala to ya mortalité na kati ya mboka OCC biloko oyo ozokotisa mpona kolesa peuple congolais yango wana ezalaka na foret na biso mbisi wana yango ezalaka na mai na biso totala to ya mortalité
Mboka nini yo basalaka publicité à cimetière na morgue tandis que boulangerie mapa ezate na kati ya mboka. Soko mayele ango botangi mayele ba classe ba titre combien de titres bozana na. Na chaque commune to na 24 communes. Ce qui bosali concession lokola kanga journée to mama poto. Est-ce que kuluna to ya kuluna bino kuluna o ekosi la boya ko s'adhérer na programme spirituel Congo. Et si quand on a côté à Bango, on a dit, pour que nous en français, la va transformer en point d'oreille. Parce que moi, nous avons dans ça. Soit au Yokani. Tu prépares la jeunesse. Tu as mis l'eau là. Tu as l'eau là. Tu as l'eau là. Mais si tu as mis ce ton dans la maille, tu as ce qui est dans l'acte le plus poissonnier du monde, tu as mis ce qui est gris. Thompson, on a bandé la couleur, il y a gris. Mais si tu as mis ce qui est dans la maille, tu as mis ce qui est dans la maille. Nzombo. Moto, Lianga. Combien de mbisi toza nango? Toke na forêt équatoriale. Toza na combien de nyama? Mais comme on a zolé à foua pété pété, foua makasi, vous amitez mamabi. Ce qui comme on a zolé ne koluka Satan en église, Satan est à l'état. Lita foua kamawa. Foua kamawa! Mais comment nous pouvons vivre en abiso? Pour peuple nino, parce que la publicité est mort. Pour mort. La publicité à cimetière. Pour cimetière, c'est ça la marabé tard. Mais total, avant 1960, il y avait combien de cimetières? Après 1960, il y avait combien de cimetières encore? Les lots. Tu as combien de nouveaux cimetières? Sur lequel c'est la Congo centrale. Talé Bela ba cimetière. Sur lequel c'est la Bandoulou. Talé Bela ba cimetière. Mais wapi boulangera map. Est-ce que l'État Zangi Misolo, ça la concession, le la kanga journée de maman pour tout? Et puis qu'on diminue plutôt y a chômage. Jeunesse ça nous salate. Y a pas de monde à passer aux hommes à jeunesse ça y va kokulun. Pour écosil à table au cani bango 10 millions. Écosil à tes. Toi bana kobo maman to miling écosani. Écosil. Mina bako kanga mela miling. Ah miling à tes. Toi bana maman to miling écosil. Stratégie ni biso l'état tozo bimi sapo na bana nenge bazo bim. Papa bana bino. Baza peuple na. Comment papa ozo koko kope sa bana. Na katandako. Sko po biso to aba na katandako. Me koma to bebi. Bino pe buza wana. Me tozo yo kana matoi. Bozo yi baba. Million de monnaie na mboka. Biso toza souffrant. Lokola bino boya ki na divise pour mieux régner, conquérir pour faire d'elle les plus puissants du monde. Wane za makanisi na bino me atata mokeli. Te. Toza ba tatata mokeli. Fomo ki mamu mtatina ki za tata mokeli. Balobi, tata mokela mona ki biso to sila ki kobunga, nda kanisa ki na kotinde la biso fomo ki mangu, pozo ngisa biso na nzela, pe mibego babiki lapo na kopesa biso mususu. Matondo mingi na fomo kusu ki ya mzala mpanda na ngola niso nyanzila, mokobi musala ya fomo ki mangu wa 1921. Elongona banganga ngunza, bangunza, babundi banso, ya futuka fanapambu vidila, pe babundi banso, bazo tele makona kobunda, elonga ya fomo ki mangu, ya 1921, ya le 6 avril wa tele maki, kwebisa moindo tangwe koki, Nyongo oyo bakoko bakangaki bana Israel pendant 430 ans et kokaki. Ne biso to kota ki bohumbu na 1491. Soko bo calculer 1491 et le kwa roi Zingancourt tangwa dimaki baptême ya bamumpepo akoka kozwa programme spirituel étrangère kota pa na biso longo na catholique. Soko 1491 moins 1921 bo calculer la ba calculatrice bino ba 12 ans ça 430 ans. Ndi yangwana babenga ki fumu kimbangu vuluzi za bandombe. Les libérateurs de la race noire et le bas qui coco masamba. Ne tika kimia tata mokeli balongo bakoko eza na bayindo banso balandi sangwa bayindo toika kotombola le 6 avril. Pe nzembu ya suka ya tope nzembu ya lokumu tope hymne national na bayindo banso baola nango. Pe le sambo ya suka na bayindo banso bozali bisika na bisika ete fomokimbangu basala kite le sambo. Pour nous tomber, pour nous préparer, il y a un peu de temps, il y a 1921, bon, les mains sont moins. Nous lokumu na mokonza mboka na bana ya mboka bandeko nyonso bazana este bandeko bazokufa biso na na este kimia tata mokeli balongo bakoko ezala na bino nde nzembo lokumu na bayindo banso pe bana ya Kongo nyonso telema mwana Kongo to sangani na pasi to sangani na bokasi po na bosomi tombola elongi egumba makala pona yango to kamata lolenge malamu na kimya batwanguya na mosala to
koko tonga mboka kitoko koleka na kimya mwana mboka yema zemwa lukumu ya binwa bosangani na lolendo kumisa bendele na yo ya tina ya boso mikongo e pambwa makongo ya bakoko kongo moka kongo e linga makongo toko tondisa yango pe toko batila monene na yango mokolo matuku misato na sanza ya motoba mokolo mwa moyi mwa kimya mokolo mwa lokumu zala nde nzenge neke mokolo mwa lokumu pe andai ya bosomi tokotikela bakitani na biso mpona libela ingeta 6 avril oye 6 avril oye kati na fumu kimbangu ndelo sambo asuka na baindo banso balandi sango oyo ya lobiko ya baindo totondi bino botondi tata mokeli ya bikelamu biso nzambe bakoko babelelaka mpungu tulendo mawesha kongo mongali nzakomba totondi bino botondi na fumu wamba tonda dezo mbasi kapita loposo moindo totondi bino botondi na nimwanda kongo asimilu kongololo pelo kota ya kongo totondi bino botondi na balongo na biso banso babomaki na mboka Congo na Afrika na Asia na Amerika na Oceania bisika na bisika totoni bino botondi na fumukimbangu wazali mukonzi pe mobiki si aloposo moindo wa telemaki na 1921 le 6 avril bobandi misala pona kobanda misala longo na bilenge neleko oyo tika sango oyo eyoki bana na bino matoi pona koyoka motema pona kobomba makanisi pona kosalela Itelema kibiso elongo na koko masamba makasi biso ne palata lukumbi mwangongo pona kolobela pona kotombola le 6 avril ya fumu kimbangu o mokonza mboka tombolaki pesa bango bwanya pe mayele tombola bango pamba te bakanisaki kotombola ata kombo na bino atako batu ya kopesa bango maboko bazalite kasi pesa bango bwanya pe mayele luzibula nzailu za bana za beno Tika kimia tata mokile bate la bana ya Kongo, bisika na bisika. Bawe bazangi mai ya komela, bazangi bile ya kulia, bawe bazana pasi, na bisika ya bitumba, tata bate la bano. Na sengi ya pali na bino, bilima mai ya zamba ya mabele ya mopepe, mikishi ya mai ya zamba ya mabele ya mopepe. Na bangu na banso oo bazotele minamboka Kongo, aza la mwana ya Kongo, aza la moindo, aza la musaka, aza la mopembe, aza la motane, Bazanga kimia bangula nyoso ya mboka ya Kongo. O bazo bundisa bana ya Kongo. Bazo bundisa mboka oyo. Ilongona mokonza mboka. Liso bilengeto kotelema. Pambate buka seko utepai na bino. Ndeto bakisi mboka tulendo. Mumamo va vantoto kwa beno tulombanga. Vantoto tatuza kuzizele. Kadi vyongolo vyongolo disakidi. Luzibula nzaelu za bana za beno. Lutualama vipi mubabo. Lukatula kankumi ya mio. Lutufina mambeto kwa ngolo za beno. Lutufina mambeto kwa lusadisu. Lutufina mambeto ba kwa lunungu. Isande, nzi, tusu kwa tatampu mutulendo ke, kembo kwa pemba kalunga lu, luvangu na tiki kumu. Matondo mingi, kimia tatamu kelibalongo bakoko, ezala na bino. Le 6 avril, ilongona sheni Kongo, oye na oye, oye na oye. Mundele akobeta matina tika, akobeta manabila kafu mukimbangu. Kaka lolenge wala kaka ingita.